Ndenge tobotama tini tokomi boye toyebi ke Fumu Kimbangu abotama le 12 septembre 1887 mais lelo Fumu Nkusu na bangunzo bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali mosala. Po lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala. Likambo ya mabele za masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya mai na yo mabele oyo tokonyata eza ya do mangolo melina. Matondo mingi na bino bandeko balandi émission baindo totelema toyebi penza ete na ngongo yo bozwami ebele na tina ete ya kolanda émission na bino. Émission ezali kolakisa moto moindo esika uti moto moindo esika akomi na moto moindo esika ali kokende pamba te moto moindo na kati na mokili na komona kaka ndenge komonele boye okososola ete moto moindo ayebi mokili te. Nde lelo elokola émission na biso eyaka po na musamakanisi ya baindo toyambaki mokolo na mokolo mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine. Fumu Nkusu kia mzala pana na Angola topesi bango mbote esika bazali na babuku oyo bango basalaki bayaki pina plus ko interpréter yango nde tosalaki na buku ya liboso oyo bakomaki balobaki les catholiques ont tranché l'affaire. Pe deuxième buku yaki kobima yaki kobima. Premier buku yango ebimaki oyo babengi yango les catholiques ont tranché l'affaire. Ezali ba masolo oyo ebimaki ebetamaki na Belgique epa ewana sango ya mundela banayi ko interpeller bandeko église kimbangiste kolandela ndenge bakomisa Fumu Kimbangu motinda mi ya Yesu. Nde masolo yango babeteki na kati ya buku. Nde buku ya mibale euti kobima. Voici les programmes des impérialistes sur nous les Africains. Wana pe kaka mokonzi ya bango nyonso na kati ya religion africaine. Fumu Nkusu kia mzala pana na Angola nde bango bakomaki yango. Nde na bino bandeko nyonso bozwami bipai biso so bozana posa babuku ba numéro ekozala wana nde bokobenga pe kobenga kokomela biso ke komela bino sike ezali nde tobengaki bangunza oyo bazosala na bango mosala elongo na ntina ete baya kointerprete maloba to makomi oyo mokonzi na bango Fumu Nkusu kia mzala pana na Angola po asala kokoma nde tosala na bango awawa mbote na biso bangunza mbote mokwanzisa. Tokosenga na ngunza moko ako se présenter pamba te bandeko émission baindo totelema à chaque fois babengaka pe bakomelaka biso batiaka kombo ya ngunza nde tokobana na ngunzo azali pembeni na biso. Matondo mingi ndeko mopanzisango biso ngunza Mololai Kabilondi kozali kokamba lisanga bosembo ya baindo na nzela ya Nemana Taludi o ezwami na balabala Inongo numéro 88 kuna na commune ya Kitambo siège na yango esika wapi ezwami. Ngunza walandi matondo mingi na kopesa biso maloba ndeko mopanzisango biso ngunza dikini umba tozali bongo kokamba bongo Kimvuka Nembemba Zulu oyo ezwami bongo na Nzili commune ya Nzili na quartier 12 avenue Kutu 1 numéro 45. Ngunzo walandi matondo mingi ndeko mopanzisango biso ngunza Mbwembi Ntingi solo tozali kokamba lisanga tata kuyela mobote siège nango ezwami na balabala Kabalo A23 na commune ya Barumbu na limete pe tozali wana nde esika bokoto na biso. Matondo na bino bandeko bolandi wana bangunza ba se présenter à chaque fois bono kokomela biso botiaka kombo ya ngunza bo s'adresser na ngunza bazami satu na moko na bango. Mutuna liboso to banze pa ngunza Mololai tango bozokoma tango mokonzi ya bangunza Fumu Nkusu akomi. Voici les programmes des impérialistes avec un. Mais tu dis que les lois impérialistes biso dato bundisa ngo pamba te tiloto sur la lelo na 2017 bamboka nyonso ya Afrique ezo déjà indépendance. Mboka ya suka uti kozala Soudan du Sud en 2011 puis azo indépendance. Congo kutu na sanza otozali ezali sanza oyo mboka na biso et célébrera date ya indépendance so comme le 30 juin. Maintenant nous bozolo ba ke programme impérialiste envers nous. Mais programme notre yebi esalaka mais to bomango déjà ekufa bato ba se sacrifier bomo na bango po te makabone ko kosila. Mais le en 2017 bino boko interpeller les sous bayindo que impérialiste style le bazaka na ba programme envers biso ba africain Ngunza Mololai.
matondo mingi ndeko mopanzi sango lelo soki tozoloba ete baimpérialiste baza na programme lisusu likolo na biso baindo ezali po ete biso baindo oyo bakangaka biso na bowumbu oyo banyokolaka biso tokonstate ke ntina ntango oyo toza koloba na etando na bino eke ya bino balandi tokonstate ke kino ntango oyo nano biso baindo tozwi bonsomi te yango wana toye kolobela kolamusa makanisi ya baindo basosola ete bayoka ete soki toza na pasi lelo eza na programme mobimba oyo es'impozaka likolo na biso baindo yoka tozobenga yango programme ya baimpérialiste baimpérialiste basala charte de l'impérialisme bango basali bavandi bazwi makanisi batie sika moko ezali liboke ya mibeko oyo batie na kati esika moko mpona kokamba na yango mokili na ndenge ya nkoo na ndenge ya makasi olinga te mokano na bango baimpérialiste nde ekosalama alors mokano wana sikoyo ezosalaka biso baye oyo bakangaka biso na bowumbu na pasi wana ezosala ete ntango nyonso tokoluka kobima na kati ya pasi to na kati ya situation wana oyo bango batia biso mibeko wana es'impozaka likolo na biso ntango nyonso tokolinga tosexprime na kiboyindo na biso tozokutana na mibeko wana yango eza kopeze likolo na biso ndeko na ngai okoloba moyindo azali indépendant ndenge nini moyindo azali indépendant pamba te ndakisaka moko lelo so tozo ba décision na biso modèle azalaka te eza biso moko lelo toza na ba dirigeant ba chef d'avenir ba bourgmestre ba député président des républiques noir moyindo lokola biso congolais mais n'importe quoi to biki po okoma mokonzi faut zala kaka mundele mais ngunza molola yi wana za kaka bino bozomona bozotala kaka mais komona bozomona te toza basala miso pona komona nde mosala tozwi ya kolimbolela bandeko balandi biso tozolimbolela bino boye bo indépendance contraire na yango babenga yango dépendance tango tozalaki na mindele awa na mabele ya Afrique mindele physique awa na mabele ya Afrique moumbu azalaka na droit te azalaka se na devoir biso baindo tozalaki kolakisa kiboyindo na biso ti tozwaki mokano moko te décision moko te oyo ezalaki na avantage na biso baindo tosalelaki nyonso oyo ezalaki volonté ya bacolonisateur oyo bazali baimpérialiste lelo toye ndakisa tolobi bino bolobi ate baindo précisément bacongolais bazwi bosomi totala siko bomoi ya baindo bacongolais yambo mindele to yambo ya indépendance pe sima ya indépendance soki bokeseni ezali yambo avant indépendance biso tozalaki bakolo mabele oyo te lelo pe toza bakolo mabele oyo te ndeko tambi na eske bokoki kokende na France oloba ete français moko te akoki koniata zone ya mabele oyo nalobi na kati ya France na Belgique na États-Unis oloba ete américain moko te aniata komi na ngalema mobimba se biso batu ya MONUSCO ntango mosusu batu ya Médecins Sans Frontières ntango mosusu ekoko salama ti awa epai na biso esalamaka epai na biso esalemaka kende na bazone oyo bazone de guerre okutana na batu wana bazoloba ke yo mokolo mboka 100 mètres yo pe rebelle 100 mètres na katikati sikoyo nani azali occasion sikoyo mpona bango basala oyo ya bango volonté omoni mabele wana ezokambama na ni gouvernement ni rebelle sikoyo nani azokamba yango epai na bango donc après indépendance égale avant indépendance kaka avant indépendance biso tosambelaka bango tosambelaka bo bango neti bango mais après indépendance ndeko tangi yezu azaka kati
Mahomet aza kaka ti Marie aza kaka ti Joseph aza kaka donc tozosambela kaka neti bango elingi koloba après indépendance égale avant indépendance ndeko tami côté scientifique est-ce que tango oyo bato ozalaki na bango invention nini tosalaki mais quand même amélioration ezosalama amélioration eza te ndeko na ngai ntango oyo batindeli yo lelo ozali façonne Ngunza Molola yebi kotanga pamba te buku osimbi okotanga yango mayele wana ozwi epai mondele wana ndeko tambi oyambi bangunza bato ya mayele ntango ngai naza na makanisi na ngai moyindo nalingi nakoma makanisi na ngai soki nakomi yango na bilembo oyo eza awa seke nao na s'exprime te bozomona nakomi yango na bilembo to écriture ya bapaya seke nao na s'exprime te il faut naluka na s'exprimer donc il faut nasalela écriture africaine yango moni biso na kati ya religion africaine déjà tozomona lobi tolobi bana na biso basangana bakota na kati ya etelo nengo ya mafuta kuna place bazoyekola écriture africaine mwene motapa omoni soki tokomaki mokanda oyo na mwene motapa ndeko journaliste onga otanga ngo te ata bandeko balandi banga batanga ngo te mais tolobi lokwa tolingi tokomisa sango epai ya plus grand nombre ya population tika tokoma yango neti bango bakoki kotanga yango tokomi boye donc avant indépendance tokomaki kaka na écriture après indépendance tokomi na écriture bokeseni ezali te na biso bay oyo tozali to continue boko tokozongela bino Ngunza Molola epamba te bokeseni ezali te uta moto moyindo azwa indépendance uta 60 bandeko balande miso bayindo totelema numéro ya bapele ezali affiché wana bino bokozwali bakokolanda biso na nzela ya radio bino baauditeur na biso bokoki kobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 Ngunza Dikini tant ozolanda Ngunza Molola ezolobaki avant l'indépendance est égal après l'indépendance mais c'est comme si que bino bangunza bozana ba mate ya moko bate ya bino nyonso ya mundele il faut ko boya lelo za clair mundele za makambo na biso te lelo so tonyo koma lelo Ngunza toloba na nanu penda so tonyo koma lelo eza grâce à ba dirigeants africains bali ko se maintenir na kibokonzi balingi te ko pesa pe chance na ba génération ezo ya lobby bako so pe relève ko kamba pe bamboka maintenant lelo na kati ya ba France ba États-Unis ozomona bazopesa chance na bilenge na bango jeunesse na bango azali lelo encadré mais biso lelo mo tozosala manango pari ya mundele ezaleli wapi biso na biso moko moto moyindo motema mabe nyonso moto moyindo kosala nde bamiso balobaka ezobalana kaka na loposo na ye mundela bato azali musika yo kuta zosunga biso ndakisa beke soki tosorganize akosunga biso po tokenda maponami nyonso wana kaka Ngunza Dikini eza kaka mabe matondo mingi na kopesa biso maloba ndeko Mopanzi Sango omoni bandeko balandi ezali pasi soki tozososola makambo te pamba te soki totali na discours à Léopold II balobaki azoloba na ba prêtre nini na ba pasteur abi bokende koenseigne bango to ko évangéliser bango kaka oyo kozala na intérêt na biso pamba te bango bayebi déjà nzambe na bango babelaka nzambe na bango mawe jandangila nzambe mpungu do toyebaki déjà bunzambe biso tanto toyebaki bunzambe na biso tango mindele bayaki te tozalaki na pasi te tozalaki malamu mpe soki totali malamu mundele aye na 1482 aye kodécouvrir oyo soki totali malamu arrivé ya Diego Cao mais avant arrivé à Diego Cao tozalaki malamu roi Zingakuvu azalaki malamu banani babaptiser roi Zingakuvu po akota na religion kolandela discours ya roi Léopold II ndenge atindi bapasteur wana na basango bokende koyebakisa lolo les intérêts ya mundele te mundele malgré le roi Léopold II apesaka babiloko wana mais tanga lobi ke lola na bino pe bangunza bako bénéficier na lola biso nso tokokende lola so tosali malamu lola ezaka mpona mundele te Ngunza Dikini ozomona kaka ya mabe malamu mpe bolobelaka lola ndeko Mopanzi Sango lola ozoloba lola bino bokanisi lola ezani lola ndenge ezali ke ezali likolo te
bato bakende likolo te bato bakende likolo likolo ezalaka te puisque ndenge toza boye toza na kati espace likolo eza te pamba te so tozwi moi ndenge azali aza na kati espace soki balobi la terre tourne autour du soleil alors soki mokili ndenge mabele ezokotourne bamosusu ndenge toza boye toza na moi bamosusu balali sikoyo likolo eza wapi bandeko balandi toyoka na malamu tolanda sango oyo pamba te mundele ayaki na lukuta ntango alobi ke babosinisa biso bunzambe na biso ezalaki mpo na intere na bango epuis meme bokonzi oyo bazokotiela biso kotia mpo na intere na bango bakotia mokonzi bakopesa mibeko donc baarticle nyonso bakonzi bazosalela ezali vote pa na bango donc mokonzi azalaka libre te yango so bamonika mokonzi comprendre que passe ezali tika na boya benjonction il faut baboma mokonzi wana alors biso bayindo biso peuple fo tozala mayele pamba te soki lelo oyo baye na système ya élection ndeko mopandisa ndeko alobaki awa ndeko ngunza alobaki awa avant l'indépendance eza kaka après l'indépendance pamba te Kasavu bakotaki na élection te nani akotaki Kasavu président Kasavu bakotaka na élection te mingi ya badepute bafotaka ye epe baélire Mbota Lumumba premier ministre ndeko mopanzi sango soki totali malamu tosutuki kaka boye bato bavandi kaka boye ono ndenge eza boye peuple congolais awa ayebaki makambo wana te basutuki kaka Kasavu président alors sikoyo soki totali malamu nsima ya Kasavubu Mobutu nani avotaki te bamindele ni mutu batiaka ye po atia pe po azalaki soda desordre na ntango wana yaki na kati ya mboka yango nazolobaka ezali colonisation donc bakozwa batie soki bamoni yo change babomi yo to mpe balongoli yo batie mosusu ozomona soki yo olingi omonaka te nalanda bolamu ya peuple nde bakoboma yo balongoli yo mpo na nini puisque na discours oral le polde ezolobaka il faut balandela baintere na bango mais ya biso te donc nyonso mpo na bino nyonso mundele ali kosala na kati ya afrique ezata na bolamu ata ezali na bolamu moko te ata bazali koya na système ya baélection eza na eloko moko te eza na intérêt ya peuple pamba te biso na yambo nanu mundele aya tozalaki malamu mais na bareligion na bango baye nango na système nyonso tout eza kodétruire peuple noir système nyonso baye nango ezali kodétruire peuple noir wana ezalaki baargument oyo ngunza diki na uti kotalisa kolanda mituna totunaki ne bino bandeko bokontinue kobenga na banimero ezali affiché wana bokozwa biyano na bino epai ya bangunza bao bakozwa libakwa kolanda biso na nzela ya radio bino baauditeur bokoki kobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 ngunza mvwemi tomoni bangunza bapesi baargument kolandela mais pas ezosala ngunza c'est comme si religion africaine ayani kaka na mokili mpo atelemelaka kaka nyonso etali kimundele lelo mpenza ngunza mvwemi nakomona lelo mundele azosonga biso na bamakambo ebele mundele azoya kaka koakompagnaka kaka baye oyo bazali na souci ya kosala volonté ya peuple au parti munene na kati ya mboka na biso moko balobaka le peuple d'abord lelo peuple aza na posa ya élection yango mpe mundele azali kosoutenir population mpo tokenda maponami mpe bino lelo bangunza botelemi bozoloba badésordre nyonso etoni mboka mundele moto azala na base or ye nde motu kutu ti lelo akomi kopesa meme badirigeant misusu basanction mpo kaka bafongola bamakambo baélection kokosalama na 2017 mais ntango bino bangunza ekomi epai na bino kobanda na mokonzi ya minofu mokusu na bino bangunza bozosala ne mosala na kati ya religion wana bokoya kaka botalisi manduki epai ya mundele o mundele désordre oyo eza kaka mundele mote quelque part na bandeko bandimaka bino quelque part babanda kobaye mpe bino mpo mundele aza te na makambo na biso ngunza vwemi matondo mingi ndeko mopanzi sango elongo na biso banso bandeko balandi so na bisika oyo biso banso tozwami to profite kolanda masolo na biso ya bangunza matondo mingi ndeko na biso mundele azali penza satana pamba te
kaka nde botalisaki bandeko na biso mokanda wana oyo ekomi vérité tokomi na ntango ya bosolo. Ntango ya bosolo ezali bongo fumuki mbango ndeko na masini kuna bokoki kobendela biso bilili oyo toza kotalisa kaka lelo ete baimpérialiste bayo oyo basanganaki na mokolo na mwa mikolo po ete bafanda esika moko mpona kolia komela na bango kobanda le 18 juin kino le 3 juillet baye wana batata minene oyo wana bavandi esika moko bazalaki soki nombre moke kasi nombre oyo wana bango nde nombre wana esangisa lelo mindele nyonso ya mokili esika bavandelaki wana bavandi po kaka balobela kaka Afrique batiki mabele oyo ya bango balobela kaka Afrique batata wana baza mikolo kasi susi na bango ezalaki nini esika bavandelaki na esika wana susi na bango ezalaki kaka ete baluka lolenge kani bakotikaka kaka biso baindo na kati na pasi na kati na bokabwani pe biso na biso tokotaka na pasi ya libela na libela yango esika bandeko batalisi ete esika bavandelaki na mwa mikolo oyo wana batiaki mibeko mibeko wana yango lelo fumukusu kia muzala panda na ngola mutu ya religion vutuka nde batalisi bapesi biso yango bandeko bana Kongo pe baindo nyonso toyeba nini o batata wana bavandelaki na esika moko makanisi na bango peut-être ezalaki nini kopanda kosiéger po ete balobela kaka masolo etali Afrique ndakisa mosusu babetaki bamasolo ke mpona nini tokosala nini mpona kodevelope Afrique matondo mingi tata fumuki mbangu bango baye mpona kobimisa bosolo oyo mundele abombaki mundele alataki kaka maske ntango fumuki mbangu aye alongoli ye maske alakisi biso ete tala baza na tala mundele azala maseke azala mukila yende satana lelo yo boza kotalisa o mundele alingi biso atindeli biso ba moustiquaire atindeli biso ba biloko nyonso wana kasi aboyi koya kosalela biso salongo po ete ngungi esila na mboka moustiquaire o wana o ya atindeli biso lelo population congolaise baza kobunda mpona ba moustiquaire wana metango yo kozwa moustiquaire wana otie na chambre kasi na salon ngungi azali na cuisine ngungi azali na veranda na yo ngungi azali omoni lokuta ya mundele aye mpona kosunga biso te kasi aye atie mabeko toyo azolakisa biso mwa 1000 francs nzoka ye aza mpona kobenda bentere oyo ya biso tata mopanzi sango elongo na bandeko bayinde esika biso tozwami toyeba ete mundele ayaki mpona bolamu na biso te bandeko batalisi ma ya motuya oyo ezoleka na mboka na biso pe na mokili ya baindo esika mindele bavandaki bazwi mobeko ete gouvernement nyonso oyo ekozala na Afrique oyo ekozala legal oyo biso tondimi yango soki bango bandimi elingi koloba ete baza na intérêt na kati sikoyo soki biso population congolaise toponi moto oyo ya biso ndakisa bana Congo baponaki na bango mokonzi Kabila bango soki bandimi ete kolandela bintérêt na bango kati na mokonzi na biso ya Congo bakoboya mokonzi wana sima nini kolanda guerre koya sima pamba te azali kopesa intérêt moko te epai na bango sikoyo epai na biso peuple congolais to pe baindo intérêt na biso epai mundele ezali nini bokonzi oyo kovanda na mboka Congo bango esengeli balinga soki bango bapesi mibeko mokonzi wana soki atelemeli yango 11 jours après tozwaki indépendance le 30 juin tozwi indépendance mais 11 jours après guerre ekotaki nde esika bandeko bayanoli ete toza na biso indépendant te toza kaka na kati ya bowumbu kino lelo mawa mpo na biso peuple congolais tosepelaka le 30 juin ezali mawa ezali esengo moto nyonso après avoir obima na kati ya boloko azalaka na esengo tozalaki bawumbu mpona nini te le 30 juin oyo ekoya mpe na kati ya mboka na biso awa na 2017 awa tokoka kocelebre yango te ngunza mvwimi matondo mingi ndeko na biso mopanzi sango le 30 juin ezali mokolo malamu mpona biso kasi ezali kufa pamba te mindele bapesaki biso lipanda wana na papier
bakomi papier bozwi yango kasi na pratique ezalate tozalaki na religion na bango to pe bonzambe na bango catholique yango nde ezalaki kokamba biso esengaki bonzambe wana elongwa to remplacer bonzambe ya bakoko na biso pamba te politique na religion etambolaka nzela moko po ekende kokamba science to pe misala nde emona na kati na bato kasi na ngambo na biso politique na biso botala lolenge ezali konyokwama bakambi ya mboka na biso esenge bazala souteni na milimo ya bakoko na biso yango nde kosala ete bayeba kokamba mboka malamu kasi mako na biso batieli biso bakambi na posa na bango batieli biso bonzambe na posa na bango yango bandeko batangeli biso ete tozalaki na bonzambe oyo ya biso ya malamu oyo esungaki biso ngunza mvoye mipamba te TV pende ezali ngonga bino bandeko bozolanda biso banimero ezali afishe wana bokontinue kobenga mpe kokomela biso bangunza bazali ya bapayanola bino oyo bakozwa libaku kolanda biso na nzela ya radio bino baauditeur bokoki kobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 ngunza mololai ngunza voye matelemi mpenza loba ke soki biso lelo tozokufa mpenza lelo awa ezali mpenza mondele motu azali à la base na yango mais à chaque fois tobino bwakisaka mondele o lelo so tozwi par exemple ekara mboka na biso kongo na France eza so ya 8000 km lelo mondele aza na ye te tokende badialogue na biso awa mondele azalaki te toke premier dialogue ebebeli biso bandeko église catholique longoni ya epai wana basali makasi tension na kati ya mboka le 19 décembre koleka te boye basango bariske même na bavi na bango komataka baavion kokende koluka solution na occident nzambe mpe ya bolingo elekeli mpe na ndenge ya mabe te kino lelo mpe nde tozwani awa me bido bangunza ata wana bokoki kaka ondima te befort oyo bandeko na bino mpe baza mpe basali ya nzambe malgré baza na religion mosusu oyo bali kosala ntongo midi pokwa mpo na mboka na biso Congo ngunza mololai matondo mingi ndeko tambi tozolinga toyebisa bino toza mpe koinsiste ke biso pasi toza komona tokoincrimine yango kaka na mindele mpo ndimbola ezali raison mpe ezali tozoloba ngo te mpo toza mitema mabe envers mindele toloba yango mpo kolandela bizaleli ya mindele likolo na biso tosali déjà plus de 4 siècles oyo toza na kokambani ya mindele soki totangi classe eza classe oyo mundele atangisi biso oyo memeli biso bolamu ba intellectuel na kati ya wana makanisi na yo kasi classe wana memeli biso bolamu te ememeli biso bolamu te classe oyo mundele aye na yango pour preuve tango bato basalaka course au pouvoir eke bazwi pouvoir est-ce que bakanisaka population na bango te moko na moko kokanisa ndenge nini akobika malamu mpo mokolo akolongwa azala na ye deux places azokende mazobosana ke bolamu ekozala na ye soki population na ye mpe eza malamu soki population aza malamu te place okei okolia mbongo wana ti ekosila okozonga lolenge population na ezali azobosana ke ti atiami lokola mokonzi atiami mokonzi mpo na population eno mpo na libumu na ye ezali formation oyo moto azwi soki moto azwi formation ya malamu bokomona ye ntango akobimisa connaissance na ye bokomona ngo na misala eota bien formé ndakisa toforme mwana moko mpo asalelaka biso bamikro toforme mpo asalelaka biso bamikro ekomi ere ya kosala mikro ye azokoka kosala mikro te est ce que mwana wana azwi formation ya malamu est ce que mwana wana atangi malamu est ce que mwana wana aza mayele te pamba te boyebi oyo bakanisi eki kopesa ye na mosala na mbuma na yango ebalani te ozomona yango wana tozoloba ke lokola biso bayindo tozokoka te kosala malamu tozokoka te kobika malamu alors que bino mopandisango bozomona na miso na bino neti toza biso moko elingi koloba ete
toza boye po likambo moko eza sima na biso ezopesi ozomona mondele aza wa te na Gombe aza te na limeti aza te nani metango akei atiki ki mundele na ye na kati ki mundele na lolenge didi o bino bokanga makala mundele atiki ki mundele lelo aza na ete nalobi ndeko na ngai mundele place azali nazongi na charte de l'impérialisme na pona yebisa ki okizali liboki ya mibeko oyo ezokamba mokili na bokasi na makasi balobi boye tout pays du tiers-monde est divisible et leurs frontières déplaçables selon notre volonté. Notre devise est diviser pour mieux régner, conquérir, exploiter et piller pour remplir nos banques, pour faire d'elles les puissantes du monde. Donc, on va piller, tout que nous remplir la banque, diviser pour mieux régner. Tant que nous que opposition azolinga pouvoir te tant okomona pouvoir azolinga opposition te yozo kalisondire ezali politicien opposition individu moko ko aza moindo pe lisusu politicien ya pouvoir individu moko aza moindo nde bazoyokana te nzoka nde bazoyokana te kolandela bapare na bango oyo baza kodirige bango na mosika lokola ba marionnette soki eza bongo ko biso tozo bino ke ezali politicien pouvoir te mutu azosala bongo ezali politicien ya opposition te mutu azosala bongo mais ezali volonté ya bapare na bango nde ezosala mindele mais koma mindele nde baza kosala bokasi ndeko na ngai wana ezali biso bato toza ba pays du tiers monde nde bakanela biso boye yango tozo vivre bongo mais ba pays mususu pe bazaki na tiers monde babima ndenge nini babima ndenge nini ngunza molola ngunza dikini tolingi boye meko ko interpréter ba article mibale ngunza molola uti kotanga alobi nini ngunza molola ko bandela botangeli bango pamba te bako kwenda bango balobi des dispositions générales aucun pays du tiers monde ne peut constituer son état souverain. Tout pays du tiers monde sont divisibles et leurs frontières déplaçables selon notre volonté. Notre devise est diviser pour mieux régner, conquérir, exploiter et piller pour remplir nos banques, pour faire d'elles les plus puissantes du monde. Matondo mingi na koliki ya balobi malamu. Mboka moko te bukonzi nango eko bukambama na kimia. Pe pamba te frontière moko te oyo bango bakozala ke epekisama mpona bango donc faut ba contrôler nyonso et puis faut ba kabola Afrika po bango ba régner et puis ba piller to pe bazwa même so total même côté économie ba politiciens nyonso ba obliger bango ba makoki na bango il faut bomba na ba banki na bango kuna yo za mokonzi awa mais mbongo na yo bomba mais pour la sécurité ça non c'est tout à fait bongo sikoyo bonsomi oyo indépendance oyo tozoloba toza indépendant de komopandisa ngolobi ke toza indépendant est-ce que wana indépendant eza indépendance te parce que mbongo ya yo yango ekosala ke ematisa économie ya mboka na yo peuple na yo alia malamu bosala misala bo esengeli kasi mbongo wana kobomba ngo ateke ndo bomba na banki na bango est-ce que mundela kangaka bango na makasi bomba mi na banki na bango ekomi matata pona kozwa ekokoma sikoyo bakokotsela yo ba guerre ki rebelle ekoti tango ekokoma ke okimi kokimela kuna okomi na exil bakome ko taxe yo ba taxe ya makasi est-ce que wana bonsomi na tuni na ngunza diki est-ce que mundela kangaka ba dirigeant africain na makasi baboma kambongo na ba banki kuna tango balakisi ndeko ngunza lakisi ke ba mindele bavandi likopa pona baluka ba coloniser ba niokola ba hindu yango wana tozoyebisa bandeko balandi ke toza na kati ya pasi ezosala biso bangunza mawa pe pasi pona nini totelemine leko yo pona tolamusa conscience ya batu ke mundele akoki jamais ko continuer ko niokola biso soki bwane ye ndeko place ozali kolanda sentiment te ya ba église pamba te bible wana ezali mukanda oyo bango batiaki ba makambo na bango ndakisa
oyo ekoniokola kaka bayindo bino kokanisa ke bozosambela makasi or ke bozali kaka bizengi oyo bazoseka kaka butu moi soki balobi ke errer le pauvre en esprit car le royaume des cieux est en eux. Mais bango sikoyo soki bango baza mpo na nini bazoya koluka bomengo eza bino bosimba yango te. Mais soki balobi ke errer le pauvre susi ezali ke bango mpe bakende lola. Mais mpo na nini bango balingi kokende lola te kaka bazotikela biso nzela tokende lola mpo biso totikala na kimobola. Mais non ezali clair fo moyindo asosolaki te tozokosama bato bazokosa soki amoni kaka mokonzi atelemi alobi ke toboyi bainjonction bakoma olukele mikakatano fo alongwa ndenge kaka babongisaki na discours na bango fo baboma ye lelo oyo soki totali ndeko mopanzi sango libi ndenge ekomi Kadhafi asuki ntango azalaki na ye malamu na peuple na ye azalaki bien na bachômeur bazalaki pays mais na ntango ke baye koboma Kadhafi lelo totala nano mboka wana mboka ezali na posa démocratie ngunza dikini démocratie yango te mutu ezali ozoyoka po bozoyoka kaka démocratie tata ndeko mopanzi sango na baninga balandi tokola tozala tobwanya esala pamba te ozu kolinga kolanda te kaka démocratie siko démocratie ya biso awa tozomona ke so olati cravate olati taille basse olati kanga dadi otiki kaleso libanda nde démocratie yango wana te bakoko na biso bazalaki liberté opinion yango wana fo kobina na bar fo kosalaka makelele fo kobeta miziki ndenge olingi yango wana démocratie bonsomi elingi elobake mutu auti na tata mokeli molimo na ye eye awa na mokeli mpo ekosala eluka esunga bandeko baninga mpo ekobimisama ye aza nango mpo acreye to évolue. Mais comment ndeko alobaki awa totangi kelasi na bango mais tozokosala ta tonga te tozokoprogresse te tozosala ta tonga te wana eza maloba ya ngunza dikini bandeko balande miso bayindo totelema banimero ezali affiché bocontinue kobenga mpe kokoma bangunza ya religion africaine eza na bokambami ya mfumu mokusu bakoyano na bino na mituna nyonso nde baauditeur bandeko bolona so na nzela ya radio banimero ya bapele to mpe batesto ezali 082 319 22 25 082 319 22 25 topé na 089 73 29 974 ngunza mvwemi ngunza molola ya tangi awa moi extrait ya bamakomi eza na kati ya charte des impérialismes ngunza nikini mpe interpréter yango selo bino bangunza ndenge bomesana oyo nyonso ya mundele mais lelo ngunza totelema nano esika ya baetelo ngunza dikina lobiki e produit eloko te mais lelo ngunza soki totangaka kelasi ya mundele te tolingai toyeba pa meme kotanga soki lelo tozombi benga baintellectuel ezali grâce ya classe oyo mundele aye na yango mpe na kati wana mundele topesa susu raison mpona nini ntango alobi apesa biso indépendance na 1980 mpo ye ayebaki ke bayindo to bakongolais bazalaki incapable bazalaki préparé te nde na ntango wana badirigant na biso bawelelaki botolandakisa Afrique du Sud ezwi indépendance na nsima na biso tala vie ya basud africain otala na vie ya bacongolais okokompare yango te biso ozalaki tellement trop pressé mpe faute mpe ezalaki mpe ya biso moko quelque part mundele kuta azalaki moto azalaki mpo asunga nde biso mais biso tolingaki te mpo soki tozwaki indépendance na 90 to na l'an 2000 Congo elingi eza boye te ngunza vwemi matondo mingi ndeko mopanzi sango elongo na bandeko balandi na bisika oyo nyonso bozwami ya solo ezali pasi mpe mawa solo biso bangunza toye na eleko na biso ya kote ya bandeko bayindo pamba te ntango ya bosolo esi ekoki matondo mingi na nesongi ya nzela fumukusu ya mozala panda na ngola na bosolo te mpe mokanda ya verité oyo basili kokomela biso bandeko na bisika nyonso oyo bozwami boluka kotanga yango ka lolenge ndeko mokambi to mpe ndeko ngunza basili kotalisa biso kelasi oyo mundele batangisi biso solo yango nde ebomi bayindo batangisi biso bapesi biso mayele te kasi babambi kaka biso batitre kobamba babambi o titre diplômé docteur na baniveau nyonso oyo babambi biso kasi na pratique nango tosali nango eloko te kelasi ezali esika oyo bazali koprepare bato to mpe bilenge
bakende kosala misala. Lelo biso baindo lelo docteur aza ko chômer, maître avocat aza ko chômer. Siko bokoyebisa biso nini ete kelasi wana epesi biso maye te. Kelasi oyo toyekole mpe ya mundele eboti mbuma te, kasi ebomi nde biso baindo. Pamba te soki moto atangi esengela kende kosala. Biso baindo esengeli totanga na etelo na biso baindo. Yango nde lelo fumukusu kia mzala pana na ngola bakumbeli biso baindo nde kuna tokosala misala. Mwana oya yekoli kwa kende kosala akozwa kaka oya tangi akesala musala. Kasi biso baindo lelo na ba niveau d'étude nyonso oyo toyekoli. Avant tosala musala, il faut tozela mundele auta na mikili ya poto aya. Totondi na ba mécanicien awa. Mécanicien po abongisa mutuka kutu o bakumbeli ye awa, il faut azela pince euta na mikili ya poto. Meske mayele o tozwi mayele to tozwi buzoba. Nyonso o biso sengeli tosala lelo, il faut tozela mundele atindela biso. Tozwi pa na ndakisa na télévision, il faut totinda pièce na mikili ya poto batindela biso ba diode. Siko mayele o tozwaki ezali wapi? Ndeko mopanzi sango elongo na bandeko bana bisika biso tozwami kelasi ya mundele efuti biso te, kasi ekotisi biso na mobulu. Yango nde esali ete tozalaka kaka bana bitinda na bango, atie moko na mboka oyo Congo, atie moko na Equateur kuna, akangisi banzete kuna, atindango na Kisasa, kaka biso mo kaka baindo tokumbi yango toke totie na matadi kuna eke na mikila poto. Tala tina ya ba kelasi oyo toyekoli pona ko servir kaka mindele. Solo bandeko baindo esika biso banso tozwami tata kusu kia mzala panda ba komeli biso maya mutuya. Mindele bakumbeli biso pasi. Esenge na biso tososola ete nyonso oyo mundele akumbela biso ya malonga ezali te. Pamba te mundele akutaki biso na science na biso, na religion na biso, na politique na biso. Eloka sika kumbeli biso ezali te. Soki biso tokozonga na bonzambe oyo ya biso, nde tokobimisa ba politicien makasi, tokobimisa ba technicien makasi, oyo tokobanda kosala biso moko, misala oyo ya biso kobanda na source. Toke kozwa matière na mabele, to former yango, pe tokoteka yango. Pe tokoteka yango. Ngunza mfoyemi bandeko balandi bo continuer ko benga. Pe kokomela biso na ba numéro oyo ezali affiché wana na numéro ya 082 319 22 25 topé la 089 73 29 974. Ngunza mololai bolakisi bamayele nyonso ya mabe po ya mundele selon bino pamba te mingi pe bayebi ke mundele pasungaka biso. Mundele ntango aye awawa bolobi ke akutaka biso mpe na lolenge toboyi te. Eza lokola mutu moko azotambola moitié nu akute na mutu moko atasungi ye na kiloti ya madofolo, atasungi ye na polo moko betoboka mais lokola déjà abomi nzoto na ye esengeli ya pesa ya matondo pamba te mokonzi na bino ya bangunza fumukusu ateyaka bato toyeba kosongisa matondo na baye babundela mabele ya felika. Mais bino bangunza bolingi yango te. Mundela kuti biso zolata saki, mundela kuti biso bandako kaka ya bongo banzele kuti esati. Mundela kuti biso na ba condition moko eza mabe na betelo kuti balobi même kuti fufu to liaka lelo awawa li nyoko euta Brésil tala bolingo lelo fufu ezobikisa bandako ebele ndoza mololai to lo baso ni mato saka kama mabe ndeko tangi na limbolela kaka bande pamba te TV bena lingonga bazo sene sur kombe na suka ezo loba na mio ya suka pe boko pesa numéro na mio téléphone to limbolela kaka bande ko balani na lombango soki tozoloba ete toza indépendant te eza po ba problème na biso ezozwa solution te. Toza na pasi ba problème na biso ezozwa solution te. Yango na tozomona kete tango tubakoko na biso bazalaka ava mindele baya bazaki na posa ya kotokisa mai ndakisa ya kochauffer biloko bazelaki nzungu te euta
bazosenele biso pamba te ngunza tobele mpena na suka émission na bino tobanti mpe tolingi ete matondo mingi biso mpona maloba na biso ya suka tokoloba soki tolingi tobima ya solo na bowumbu oyo tozali na yango tosengeli kolongwa nsima ya mondele totrace nzela na biso ya sika oyo tokolanda nde wana ekopermettre biso tokende koleka numero ya telefone na biso 081 060 59 52 tobandeli 081 060 59 52 wana nde Ngunza Mololai Ngunza Dikini pamba te bopesa numéro na mino ya telefone na mwa 30 secondes pour la matondo mingi numéro telefone ezali 090 14 74 495 na kolikia tozongela nzamba bokoko pamba te 090 14 74 495 yango nde numéro na biso tolingaki kaka koloba ke bandeko baindo bokasi ezali na kati ya religion africaine pamba te bokoko ezali bisika nyonso religion na religion eza na bokoko na yango religion na bokoko na Ngunza Mvwemi matondo émission mokolo malelo pe bopesi numéro na mino ya telefone matondo Ngunza Mvwembe 085 211 06 42 085 211 06 42 matondo mingi na biso banso bayetolandi maso na biso solo mayeto kotalisa na bino kaka ete biso baindo tolingana totosa bakambi ya mboka na biso bango bazali kobunda mpo na bolamu ya biso bana ya Kongo pe baindo nyonso totika nyonso ya kimundele yango nde bondoki mpo na biso totika nyonso ya kimundele ezalaki liloba ya suka mpo na bangunza mpo na émission mokolo mwa lelo tata mama esika ozwami émission baindo totelema objectif yango ezalaka elakisa moto moyindo esika wuta esika komine esika ali kokende tomituna na mituna mpona nini Afrique lelo azali na badiplôme nyonso Europe na Amérique Asie azali na yango mais mpona nini Afrique a profité te na badiplôme wana lelo bayebanso bakamba Afrique wuta 66 2017 baintellectuel na baintellectuel bamemi Afrique wapi c'est que système éducatif au africain batangeleli ebalani te na réalité na bango nde tokoki kobongola nde tata mama olanda ki biso siko zomi numéro contact émission na biso ezali 082 319 22 25 082 319 22 25 ne kimi nzambe ko kozana bino tokutana na poso ya likoya Pourquoi 47? C'est le foot une horloge. ndenge tobotama tindi tokomi boye toyebi ke Fumu Kimbangu abotama le 12 septembre 1887 mais lelo Fumu Nkusu na bangunzo bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889 Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali mosala po lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya mai na yo mabele oyo tokonyata eza ya do mangolo melina